Bien-aimé, sikoyo tolingi toganga nkombo na Yesu. Yango nde moto ebikisaka biso na kati ya pasi. Nkombo na Yesu ebimisaka biso kati na botutu. Haleluya. Na nkombo na Yesu, banguna nyonso bapanzani, elongi epesameli biso, tobiki na nkombo na Yesu. Na nkombo na Yesu, madema nyonso bakwei, elongi epesameli babiso, tobiki na nkombo na Yesu. Nkolo na bilembo, namoni nkombo mosusu te ekoki kolongola nga kati na pasi, mais eza kaka nkombo na moto ekoteli nga, papa, esika bato bakoteli nga te, o Yeshua. Bien-aimé, ogangaka nkombo na nani? Ogangaka nkombo na nani? Ganga Yesu. Eza komba moto te oyo elongolaka moto kati na pasi, eza bougie te oyo engengisaka moto kati na molili, kasi eza kombo na Yesu. Yango nde sécurité ya bayengebeni. Ndeko, na kati ya pasi, anga se kombo na Yesu, kombo na Yesu, kombo na Yesu. Yango nde assurance ya bomoi na ngai. Ah. Kombo na Yesu, banguna nyonso bapanzani, elongi epesameli biso, tobiki na nkombo na Yesu. Yelelelelelelele. Ah, mosantu na lobe. Jésus. Kombo na Yesu, na nkombo yo, kombo na Yesu, kombo na Yesu ebikisi ngai ya kombo yo, kombo na Yesu elongoli nga na bakotikala mutation, nazozanga lelo yo, kombo yo Yesu, kombo na Yesu etimondelo na bilanga, moyini akatisa te, kombo yo yaya elongoli nga na kati ya kokauka, nazoyemba kombo yo, kombo yo Yesu. Yango antibiotique ya bokono nyonso na bomo na ngai, Yesu, kombo yo Yesu. Kombo na Yesu etombolinga elongi bisika bato batombola tie, kombo yo otikanga nakanga, kombo na Yesu aya, kombo yo ye yaya, ah, kombo yo yaya yaya, kombo yo ekangolinga kati ya kolela he, kombo yo Yesu eyembisinga nzembo yo mokili eyembisa te, kombo yo bisika nakala kokoma te, Yesu akombisanga na kombo yo, tikala netola, kombo na Yesu esalisinga na mpasi yo, kombo yo elongolinga kati na bakontikala mutation, nazonetola oyayayayaya, tikanga nakanga Yesu. Ah, nayemba kombo yo, tikanga natatola kombo na Yesu, kombo yo Yesu, kombo na Yesu epikolinga mosisa kolela na nzoto, kombo yo Yesu eloni mosisa yesengo, nazotatola, nakomi bisekaseka mpo na kombo yo Yesu. Kombo na Yesu elongolinga kati na kokauka, kati na mpiaka, kati na miyoko, nazoyemba, otikanga na netola Yesu, kombo yo Yesu epekisaka banguna bakota na binanga, Yesu yo, kombo yo Yesu yango nde sécurité na ngai ya butu na oyo, kombo yo yaya, ankombo yo Yesu yaya, ankombo yo Yesu yaya, ankombo yo Yesu yaya. Nkombo na Yesu ha elongoli nga kati na kolela, ebalisi nga, nkombo na Yesu. Etomboli ngai elongi bisika bato baloba ekotombwama te na soni. Elongoli soni ya bomoi na ngai. Yeah. Nkombo yo. Ah, ah, ah.